J'ai pas aimé ce que tu m'as pas voulu. Salut la famille, salut. J'espère que vous allez bien. Boye ma la moli susu na YouTube channel na bino o bolingaka. Eza yanga ya bino, mama na bino, yaya na bino, leki na bino, sœur na bino, obolingaka mingi, Noela la Julia Mbuku. Vraiment na la kaki bino ke soki nzamba pesi biso lisusu makasi to komona na video mususu. Yangwana na zali boso na bino pona koloba na bino ke lelo to zali susu na video mususu to sali. Oyeza ke tokolamba lisusu elongo na bino kaka ndenge tolamba kimba la sima lelo penga ina bino toko découvrir nini oyo tolingi to préparer na mokola lelo. Donc soki olinga la chaîne na ngai ko ratete komona makambo oyo elekaka na kati po o rate biloko elekaka na kati te option eza kaka moko. Donc like, comment na s'abonner na chaîne na ngai et ko sala nga vraiment plaisir comme on a bino ba abonner na nga ba o bolinga nga ndenge nga pe na linga ka bino bo landela ka biso ndenge tozo sala misala na biso na YouTube. Merci na batu nyonso oyo ba sala ki nga remarque mbala sima na video na nga na tchaki vraiment na pesi bino merci sans bino na okende liboso te balobi ba remarque kende esalaka moto ce qui remarque eza te nyonso to sala e okay na oli bo so te donc merci na batu nyonso o bazaki wana pona ko féliciter nga pona video na sala ki pe pona ba remarque nyonso bo pesa nga vraiment na zui ya mo pe na yambi ya mo pe na ko sala la ngo bo tala siko na video o so ki ba remarque o bo pesa ki nga na sala la ngo bo lo bananga li sus na ozala kaka wana pona ko sala o bino bo zotinda na sala vraiment to découvrir nga ina bino nini oyo to bongisi na mokolo ya lelo. Bisou. Comboye sunde lobi kona biso comboye sunde makasi ya biso vraiment a bozo mona na tibilo na biso nyonso oyo to ko préparer na mokola lelo. J'espère que bozo mona nyonso to ko lelo yango yo na tiwana ko komona recette na somo kona lelo yango yo. J'espère que bozo mona na représenter biso moko moko awa na za na pondu nanga nde bozo mona awa na za makoso nanga esi na sokoli yango pe eza deja propre awa na za na Thompson manga et si pe na sali yango, ils a déjà propre. Oh, ils a Thompson na biso to tia na pondu. Na otokisa ngo liboso parce na linga otia Thompson ya mbesu boyete na mona ngo zei. Po na nga na tokisa ra liboso après ko tokisa na otia ngo mo mungwa nde na olongo la mikuwa nyonso pe na ozaka na besoin ya misuni po na tia ngo na kati ya pondu na biso. Awa na za na biloko nyonso oyo naza na besoin pona pondu na biso ndenge bozo mona donc yango yo mbala sima na mona moninga moko abande ko sala pondu na ye ataki comment on appelle ça un chou na bi pourquoi panga pena meka
nayeba ndenge nini ezalaka parce que toza kose completane kaka na oyo tozomona epa baninga ninga moko alambaki pondo ataki chou na kati yango nga pe nasombaki chou na nga awa eza na basaisonnement pardon na ba épice na nga nyonso oyo nasalela pondo na nga eza na kati esi na kati ake yango na sokoli yango propre yango pe na te awa nazo na ndembi na nga na matungulu na céleri na préparaki yango déjà na otiango na kati ya makoso na ngai awa toza na citron na tangawisi na niki naza na besoin ya 10 citrons oyo nafinango likolo ya poisson na nga avant na banda kosaisonne yango mpe nazaa na besoin ya tangawisi yango na tie pe pembeni awa nanikaki poivron na nga rouge vert na jaune esika moko yango mpe naotia na kati ya poisson na ngai ndolenge moko mpe awa nanikaki ndembi na nga céleri na ai esika moko yango mpe naotia na kati ya poisson na nga sikoyo nalingi na banda kolamba reste branché merci. Pour nos bandes, attention là, il y a des citrons. Là, il y a besoin de citrons comme bimba, on a divisé par deux et on a fini la carte. Citron boué, sur les ticali, conseil bande qu'on a tout bois karaté. Tout bois karaté, et ça va vraiment bien. Quand on a frigo. Et ben dans la basse solo soya ma b na kata frigo donc so sali li citron boué scanning les abois tango na sinani na kata frigo et ben dans la basse solo presque nyon soya bien ten na kata frigo petit car toujours un frigo na sona sola fraîche et ça car frigo sola bien manka singa na sali la car boué soya na sisi na bois karaté na tango ba mon na kata frigo moni na tie citron na ngai na tie pe ma kosho na ngai déjà na moto pour nous payer déjà na tie na moto comme ça on a un goyo na tie épices nous sommes pas dans la facilité au saisonnango donc na tie ai na tie ndembi na litungulu na nika kesika moko na tie onga na biso moko na nga na tie mibale mais na moni ke ezali bene na tie ka moko après na tie jimbo na biso ya all seasoning na tie na kati na tepe muscat na biso mukie na kati donc saisonnement na nga nyonso na tie na kati tonton na nga yango yo sikoyo na ko mélange yango et puis na kota mungwa pe na saisonnango pe na otika ngo ezwa tan nango yo kota mungwa po ye na okalinga ye penza moto asuka tina aussi sa olamba ndi na okalinga tonton po ezwa tan nango yo kota mungwa donc c'est ça donc tonton na biso yango yo na mekipe mungwa na moni ke mungwa sava moye na bakisa ngo so mungwa eza te na otika ngo ezwa tan nango yo kota saisonnement vraiment na kati avant na kalinga ngo donc po na tonson tosukisa na so awa na oton mopandi pondu na ngai yango na tie na moto bepise na nga nyonso ya pondu eza bato mosusu bataka mbala moko nga sikoyo nakokaka kolia matungulu te nakokaka matungulu te nakokaka bandemi te donc ngai nanikaka donc na onika ngo nyonso après na otia na kati ya pondu na biso avant na banda na olakisa biso tozala toujours branché tolamba elongo na bino a suivre na makoso na nga na tie biloko nyonso mpe eza makoso ya bouillon donc nde déjà na tie biloko nyonso boye ozala na okaka boye ti ekobela donc mobali na nga alingaka nayeka kolia boye yalinga mingi makoso ya pilipili wana ngai nasalela ye tonde na tie boye mpenza ndenge na tie biloko nyonso basaisonnement nyonso ti eobela ezala nango kaka boye na pilipili yalingaka na ye kolia yango vraiment boye to yango na préféré mpe na profite lelo nasalela ye kaka boye yango na tie boye omoi déjà na tie biloko nyonso etoka na yango nzela moko ti makoso na biso ekoma na suka pondu na ngai mpe naniki
mais puis nanga nyo se fait na lambe la pondu na niki moni nyo sonati ah parce que na et se mélanger té yango moni ngi pis sinon forme boue mais pondu menda za ni loko bakangela ke musu ye penda sauté na moto boue bossa na ye donc oya ko longo longo no kino kino moto to lisa batu bloko mbesu pondu so e belité et ça la bon pas ça pis le ki ça li bon donc pondu penda sauté na moto bossa na ye bossana lo moni ki na ti pis nanga nyo sona otika ngo vraiment e zo ta nango. Après, on a un bis, on a un foot, on a un ticket, on a un boy. Et continue à faire un peu de mal. Merci. Donc, on a continué à faire un peu vraiment bien. On a un ticket, on a un peu de mal. On a un ticket, on a un peu de mal. Bien et on a un bien. On continue à faire un peu de mal. On a un peu de mal. C'est bon. Ce qu'on a longo la micro en abysso après dans un cas mais son idée n'a pas utilisé en foot à la mappe les gens à tirer pour la canne la poisson en avant mon inazo et les chauffer comme ça la canne la comme son en a un coup sur la mappe et autres canons tellement bien tellement qui tombe en casse et on y est à un écabouille et dans un long sur son été d'auquel n'est qu'à bécane et tout ça qui bloque au nion son attaque et si à obéla à aux années cacaboué et bon pili pili les à la carte force à la car à appuyer au mec à l'eau qu'on les autres ça qui tourne ma casse donc et toujours continue à se voir l'un de ma lèvre et ma foute et l'une en live donc toujours continue à se voir l'un de ma lèvre vraiment merci Oh déjà Pauline tu déjà oh bossa na voye bana yango te donc mbuma nini ngape na bossa ni kombo na me bataka on teka na pondu et ça la pondu bien fele yo penza oh bossa na voye bien ote na otsango pe na pondu na ngai et toka ngira mona pondu et ça ka pondu vraiment sola bien donc to continue na tso kolamba malembe malembe restez toujours France et bisous. Mako solange beli nango kande na linga ke bela donc e beli penza boye kitoko makasi na pilipili nango na biloko nyonso na tina kati kote sali penza bien wala koso nanga se beli na finiki yango na otika yango moni mofinuku nanga malgré elambela e biloko mena oto sokola ngo susu pona fongole na finiki la biloko nanga donc e finiki biloko nanga sans mafuta ndenge mo pe pondu nanga ezo toka ach mofinuku nanga ezo tonda mafuta nazo zwa ngo nazo kende ko sokola na remplacer pour mafuta ezala te likola pondu na ebi ke za musala ba mama to ko sala ngo chaque fois te mais ezaka ka conseil oto so sunga na biso na biso na sokoli mofinuku nanga lisusu yango na oto finiki ba moni ke ba pondu ezala te likola mofinuku nanga tomso nanga pina si sokalinga ba mama conseil ezake na ebi ke to sala ngo te meto lo bakaka po to sungana na kalingi ma nakalingi tomso nanga pardon nazo bwaka oui oyo pe nazo nika ki kalungu nanga proprement na osungi sango na moto na otsa oui nanga ya propre pona kalinga matungulu nanga na ba poivron nanga ono sopa likolo ya poisson na biso misu pe za ba pona pa kalingi tomson kaka tanga siso kalinga azui ninyo yo
kande mafute komi mwindu bwa susu matungulu akalinge longo lisusu ba mama ezaka penza kitoko te. Na ebi ke tosala angote me, toso pesa na kaka ba conseil entre nous. Toye ba fason ya rolamba, fo toujou kuzina yo ezala propre, biloko nozo lambela ezala propre. Osisi osoko biloko na yo propre manenge mama noela zo sala. Nangi siko na bwaka mafuta nangai, nani kakikalungu nangana remplace mafuta sika. Pona kalinga matungulu nangana ba poivron nangana sopa liko ya tomson na biso. Merci. Donc, il y a un peu de temps. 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 Attention, on a belle qui déjà. On a un peu de belle. Alors, je pense que c'est un peu comme son oreille. On peut me parler de ma casse, ma casse. C'est pour ça qu'il a mis ma casse. On est comme un poto-poto. Donc, il y a un peu. Merci. Penza bien goupette donc merci na maman oyo ona mona ki ndenge bino botaka chou na pondu nga pe na meki na moni pe ke ça va et simbi na pondu na ngai maman na ngai pesenga conseil moko e singa maman na nga nene e singa na mwana ngai kala tonto banda ko lamba to banda ko tabiloko bakibite to banda ko sela biloko na ba mungwa bandaka na mungu aliboso soki otsa ba kip na otsa ba kip na osima donc on a landa ki vraiment toli ya mama na nga donc tina te pondu na nga na moto boy tina lambi on te komi na niveau on atika liko tsango kip te a part magi o ya pondu on ataki na kati après na yako tsa mungu na deja ndenge pondu na biso deja bi misuka ndenge deja na tsaki yango chou na biso na ndenge sou na tsango mbisi na biso bi deja tilapia ezaka sukali tomso na biso pesa ka suko donc tant na mélangeant déjà na pondu donc na zaki sou na besoin te ke na banda rota ba kib na kati donc na te kib te na kati ya pondu na nga na te kaka magi ya pondu e pri na mungu na ndenge na lambi pondu na nga bwe vraiment eza kitoko makasi ba mama penza kitoko na ko sabino te dai bimi penza kitoko na ki tananga moto na de parce que ngina kende prière a prière na nge koki pour pondu na nga déjà c'est comme na ngope na suka mais nazaka na posa mwa soupe o ekita mwa ndambo pona fufu déjà eza kitoko pona penza ko lela mwa fufu boye déjà c'est bon donc on tika na nga mwa atana un et kita na so soupe malembe ce qui na ye na kangi na nga moto donc pondu na biso déjà ici e beli nango rendez-vous kaka na table merci pona bino nyoso bozaki awa pona kolamba elongo na nga nzambe apambola biso pe to monani na prochaine vidéo bisous bye. Ok. Et c'est rokati na Yesu, bonzambe nde kitoko, sans nzambe mobulu. Merci beaucoup na batu nyonso o bazala ke longo na biso pendant la vidéo na biso to salaki. Merci na bawo nyonso ba participer ki elongo na nga komona lo lenge nini to salaki recette mon kolona lelo. Merci pona lelo to suki na biso awa mutu nyonso o ya moni ndenge na lambi recette na nga ya lelo.
ba comment na bino eko salanga bien ba like na bino eko salanga bien pe na batu nyoso o ba kozala lisusu wana pona ko s'abonner na chaîne nanga eko salanga pe lisusu bien ba remarque na bino pe eko salanga bien parce que naza vraiment na po salango nzamba pambola bino na o nyoso bozala ki wana pona nga oto bandaki video e bandeliti na suka na bino na pesi nzambe merci na o nyoso zwa ki tan ya ozala nanga ya romona oto sai na mokola lelo kaka ndenge na lobaka soki nzambe apesi biso lisusu makasi tokozanga te kosala video mususu parce que nyoso ezala kaka na ngolo nzambe ndenge yaso pesa biso makasi ndenge ye azo pesa biso grâce tokozanga te kosala bino video mususu oyo toko prepare nini toye bango kaka elongo ngai na bino ekozala ya nini na video oyo ekoyamba na sima nzamba pambola bino bizu na bayangai bizu na batu nyoso balingalanga bizu na batu nyoso bazo supporter nga bizu na batu nyoso o bazaka ona toujours pona ngai pona kotindika nga na kende na liboso vraiment nzambe langa apambola bino bizu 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 tokutani mbala sima bye.